baboyiko yembe na Jova balani wana baboyiko yembe na Yawe Yawe tonda bolingo ye aboya motote ye azali capable ya ko transformer la vie ataka masumu na yo ezali motane lokola ngola ye azali capable ya ko purifier yango banga monene ya pona mosali ekibelo ya solo obimisa moyina bitunanga My God wana ningo loba pomoni satana liboso na yo nde nazanga na yebi nanga motema no osepela nanga makasi shut up papa osa sambla te madame que ça soit ta dernière fois. Oh Bettina, la CP dans ma casse. Madame, attends, oh merde, oh. Quoi ça? Tu veux quoi? Tu veux? Oh, mon Dieu. Tu as $1 pour l'année. $1 mais colon de ça va par rapport aux gens qui les bossent qui t'y mandent. Appelle le locataire. Au bail, il y a du loin d'avion. Hein? Ah ouais, sur check à plat. Petite sœur. Ce que je dis, bon, petit frère. Non, le petit frère, on est des abonnés, tu nous les abonnés. Yo peux l'en dégager à la boue. Yo go scraper l'ing à peine à scaler. Il est go le quitter. Sur le lot, les amis. Ah! Avec le ségué, maman, maman, Zika. Bon, coquille de la ligue au côté là-bas. Parce que yo le go pesa ngawana. Eh, voilà moi c'est. Moi je pesa ne barata. Bon. C'est un bel organisme. À gauche. C'est quoi? Il y a bivé Madilou. La préférée Raming est à gauche. On peut savoir. Oui, puis. Bon, tu vois qu'ils ont qui n'a pas la tête. Hein? Mais ça, ça. Ambena Mimi. Vanda non qui te coach. Tu n'as pas payé le plat. Tu mets le banda. Ouais? Bon, madame. Ils ont pété dans l'ail. Ceux qui. Tu vas nous yo et par ta rozanga pembenté yum to bregi yum to pesa ile bakata skona gavana na yo na ki bo mobilité na ngana ko jamais o tcha contact yo na mosi na ngai pon obi ma très très jour ngana to fana londa obi ba petso ngana mema o yo comprendre na ba bina ba momina palete oh ba bakata ko tu te o comprendre na mina pa bakata na momina pale bakata lekela musika o yebi bien isa start rapport ngabo o yebi bien mana est-ce que ko na mosi na pale les canards ont bangani. Oh, les canards, faut bien mes attaquer dans la cuisine, papa. Chérie. Qu'est-ce que les filles? Est-ce que tu peux me laisser tranquille? Eh, on s'assemble, n'est pas moi pas sous gâte. Et tu te font un dé. Oh merde. Ozakumoko, eh, car nous wapi. Boba bambato pesinga, oh là là, na bugale betangata bo makokate. Parce que data enseigne tenga mafutaki apena liloba te soki mobali nanga akokanga te bo sudata akokanga liloba te c'est quand on compte en chambre et kaka comment sudata maman omoni eloko te oyoki pe eloko te toyokani maman ngana zala ke eloko essentiel kambo bien gagné. On a français bébé ngi ni nani ona ni o bana swaba ma bana swaba bana swaba ma bana swaba bana swaba ta bana swaba dani ya ta ka mo putane ou bien zo sala copine décoration isa star ngapi na kimi bino na Luanda ikona na kina mais nazo pema te donc ndeka baloba bien
nzala ya 10 ans ekosila na bile ya mokolo moko me nga bazo kolela ngai ondike scovioso bouleni mpo na barata porcelon nga pena fozo ata deuxième femme et ça dit makasi talaka bala te mutabon pena faut récupérer ngamba balanga ja ba deuxième femme na linga ngo tu lobaka femme parce que bango nyonso basamu mais parce que vous mettez au deuxième femme au première femme différence des années faut éviter au maison de repos après chéri faut récupérer na bien écoute yeso ngana zo à occasion et on a live ah mais rek mo battu balobaka ngana vivre en mode vrai chéri bon sur la télé quoi pembe oh je te dis hein c'est bien beau oh donc naturel c'est que bazaa femme au moni so ozolia nini ozolia makap ana sona makap so ozolia ntab izaka na solo ntab do lo na solo non yepe so ozolia solo naturel bio c'est bien mais ngano peut te banis au centre ngape ça non il y a aucun problème de toute façon comme nous avons besoin bon ça bilo mi bali ngala so kabula bin on so européen elle fait mamlo zolo sana la ke bon na utika yo sengi okay sangana ndeni yo to sangana na ndeni bon yo ni mo sangana mo mina ngade yo zala kamtu na mutu yo sema mo sala ya bien yo et c'est normal ikini ka ozopunga matoni yo nde uzobunga ngai parce que yo ko senga mo sanga ngana bunga yo oh oui ngana bunga yo uzobunga ngai petit yo to senga mo sina ngai tsaka funa betele solo mo pa mo mina pale tsaka fue tokena bimsa ya na bimsa mais kasi la tela mabona bimsa bongo oh la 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 Dacosta iloko nini isali yo Dacosta yo mutu afandisi yo na ndako isika yo ofandi iza na papale izali papale Dacosta tikoma na niveau ya kuluba na yo ke chambra itirete et moi-même jamais vu et tirette na yo ezali troué vraiment Dacosta pone nini na mukili tokoke kuzanga ta reconnaissance ya mukie yo mutaki isuko mutaki na mbuka yo isuko mutaki wana batu batali yo kubebisa mbongo na baframe ko tusa wana izali na nkolo en plus yaye na yo mutu asa ya toyiba ko yango ozomona ke progression na bavi na bino bagene lelo izali te tala lelo tozali Dacosta nayukaki sombo yango nalobi te naya kubima libanda natala soko kubi tala nzambe vende nga sali soko yobimi ozokenda wapi ulalaka ndao nzo Dacosta nayibi na ngai mais namona ndete je n'ai pas fait ça et tu étais troué tu n'as pas fait ça Dacosta mutu ayambi yo na voyage siko wutaki papa mbongo ne yo ya flamingo batikili yo diene yo nyonso bakipe yo pone ni ingratitude Dacosta ata muningo yo balobaka Costa kule izaka oui vraiment mais nzambi ko azali juste puisque soi-disant oyo lozobimaka na yo wana musali ya nzambi de Costa soi-disant ma prophète oh là oh ça n'existait pas Papa Juliette, I'm not a liar. I don't lie you. Nasali yango te. Nayibi ko kondimanga te. Dacosta nasali yango te. Gisi million yo. Ani yo. Allez. Hey. Ngane zena bangre ne bile uzobete. Oh, Dacosta, tu as fait une influence. Anglais ozolumila nga bangre ne bile lelo ye kudi de langue wa ngane yibi anglais ya ba kachire américain. Dumona kayangol soko mati likolo ye nani yedingi ne iloko ye libo amati wi likolo ye dingi penza wi
uyu kachere mberke soko nakupika tena kita kaka akiti buyi azali likoli yenge iloko libo shaba yo mi haya kadi toza kadi mama halo yo umana ba moto mimi nipanje wana nani da costa ngijimi papa Sudi yo hani aya tara kotinga papa Sudi okomna anglais ah mama tika oyi zali kuru di soirée baninga ba pesa ngam mengana zo yepa na bino kuna ndeni yote mama lek izali bien maman nasali yango te nasali yango te kimi yango papa kimi ni tijimini yo sorry I don't do it nasali yango te I'm sorry nasali yango te je comprends te osali yango te za nino juste papa Sudi comme ça ngana ona ndako nini yango mama lek uzokoma na mama natikali kosala yango te nasali yango te olobi kusali te Kishimi, c'est quoi juste papa Sudiata papa Sudiata asali yango te asali nini parce que ye ming anglais même dans ta ndenge tu za kawana uyuka ka suka yango aloba anglais mingi mama leki uti na kana mama ti makambo mama zo salaka anglais bwana na costa zo uyuka kango mama nani mwana nge bakata uyuka kangle iloko moko bimisi wana ni misu ne zali pétition makambo leki entre yini ta papa Sudiata naza muningano te il faut respecter nga naza mama ya patron na yo mama leki kasi lute yanaka ibakata zali mwana ne o ndengi yo boti ibakata izala yote mutu bimisi ye mama ne ezali yayine o izala tate ne lozali famille à part entier lelo yango idako sazo bimisa wati kejimi ani tajimi yiko yo papa Sudiata donc okomo mona amulinga na yo nazo tuna yo comment kama makambo yede costa leri boko sokona mais ozo expliquer nga makama mwana nga o juste mwana nga saini alors lute ya bakata da costa zala mutu mama iloko izali yango to sa aventure iloko izali yango te mama comment ne yo na ndako nateyaka ye asali nini eloko yango asali nayebi te kamba mo nateyaka mwana papa Sudiata fais gaffe jamais fait kosaka na mwana ngai te ya na nga tikila nga ka lisu moko na ya batelaka alors keba papa Sudiata ezamba suka nakokubimisa uyi iza na ngwao nakokubimisa costa nini mandefu nio oyi babambaka dipanga wana babwakaki milimo na ngulu alekaki yo tala mandefu nio ikuteni yango na influence na costa vi ezali moko na vi kusakana na vi neo to tia encore trop jeune na vi po umila tika kudinga kutia pane yo na isika yo moni ezali ke mutu si atia mwasi ya mutu kudinga te mubali ya mutu kudinga ne ote kanga ne yo mutima nzambe abongisi le oye yo tala isiko zo kotaka tata wan papa le akamata ko yo lukula ndeku Nicolo vient na gelo wacho garçon capable garçon kanyangula esinga petit nanga Nicolo gelo wacho na muningane gelo kimimbi baza batu moko boye oh petit nanga yi to mona ba Facebook ozo publier ba photo sanitaire grâce à maman prophétesse bakata asa biso ba chic moko boye omona trop mignon trop chico mais moto nzambe alingi moto nzambe azo pesa ba bénédiction mais faut ba bénédiction zala ola ta bien na yo eza mapamboli natika maman des fois à grâce à maison ya maman non c'est tout ouais kotala déjà ngai mwana na ye lamba bilele boye mama pe azoteka bilamba mama pe azoteka ba plante azui pe bana lonze nyonso ba brise mpange lamba ba brise manto atete termobile kasamoto ka bakambaka dia mama azosala bien pour na biso pe tozala malamu eleke lote
yango namoni ke toprofitaka na bénédiction ya mama parce que azosala ebele mpo na biso. Amen. Bonsoir sœur. Nouveauté ezali. Ah oui, hein? Qui est sœur? C'est toi, Oza quand même sert pour beaucoup de respect. Tu es aveugle, hein? Et Baratazak? Maman prophétesse. Azana retraite. Pardon? Azana retraite. Aza likolo ya échangeur oyo afiki nesika échangeur esuki soki ozwi transport sikoyo non tozosplike o vérité esika mama aza mais tozosplike o vérité esika mama mati ngomba na échangeur afikini je te connais Umberto je te connais nalina yebisa bino eloko moko est-ce que makambo ebaka tozosala eza normal j'ai oublié une chose moi aussi mon nom Petit Jésus c'est oui. Mon nom, Petit Jésus. Avec le m'habillement, avec les mamans, je vais oublier ça, je vais... Là, c'est votre... Pardon, quoi là Là, je vais habiller ça, je vais te donner une chose là, putain de merde. Là, je te connais. Oui. Non, c'est pas important. C'est pas important. Dans la boîte, c'est bakata na lukaye. Bon, pousser ngati que na moni na lobele ba n'importe quoi na balabala. Bien sûr, o asalaka, biso nek toza boto yebi que non. To yebi yango. C'est faux et archi faux. Alors, si on a bien qu'on na balabala carrément bato ba yebi na mama solo, ba mona comme si na BBC réputation na ye. Makamoto sala alinga teke na comme songo tipo mobali na ye. Ngai oyo Umberto na otinda ba mbongo na ngai belé. Petit Jésus, ba enveloppe pa kaki no tindela ye. Mais comment qu'on sala ngaboye? Na ke pa na ikuna azate bolo ba ke mangi. Ayibi yo. Bamboko na tindela ka elunga alukela ba momi ndenge boye ba momi na suba mona te. Ah oui, et pourtant il sengelo dès qu'on koma dès qu'on koma maman comme donc yo kutu luka monte ba moko ko ti sikoyo rien. Tu vois, sikoyo yebisanga ndela ni bana na yeki ça fait déjà des semaines. Non no vifa ka boye. Et puis na sa boye boba massa na ngai. Baba joto sur les tanki ni bali. Ba posa na ngaba na ba satisfaire mo. Ndela boye na kemo sakati. Ah mais oui. Yo ana kema. Aza kema. Akima. Nana benga na mama. Benga yebisa ye, petit me costaud aza awa. Abiya ka sikoyo. Pesa mama solo ti. Pesa matini kola tape kapé okita. Kumuna obo ebakata. Pona ni obi msanga mama moko ridicule. Mama ya mukia zalaka te. Comment on a été pour un qui par rapport na yo pour yo le kinga munene osaka mwana otika la mwana makambo yo zo sala oyebi yango bien ke nga mama na ope na yebi libota mo bato yebi okoyi ko tika te combien ba foyer bat yo détruire na comportement na yo soit disant maman prophétesse Nzambe pe na bolingo ne azwi libala apesi yo. Tandis que bato belele bangomba ya solo bazo belela Nzambe apesa bango ata libala. Bazo so mabala te mais yo bapesi yo prophétie na ba te ba prophétie on peut batango ba yake pa na soki pe kokisama so pe kokisama na comprendre raté. Okoyi ko tika mabete yaya. Na so comprendre pe mboka na biso te en tout cas biso ba congolais toza pena aveuglé. Tellement toza assoiffé ya ba prophétie. Donc to ka te prophète kingandi kuna bimi biso anamba. Prophétesse kingandi akei biso anamba. Mama. Okotika note. Te yo kangana. Pardon. Lelo ngana yebisa mobile na yo. Na ya pe ana fan sa mobile na yo. Te yo ka ale aye briske boy. Lelo nda yeba. Lelo soki libala na nge kufemon ke na okango nendoki parce que ngaza mosena nzambo yebi yango. Ko kanganga ndoki te po bino bambiku di botondi ebele bolo bozala ka banganga te. Yo simbaka kisite mwana ngo ba biloko yo zo sala ezande banganga mutu bazala ko sala ngo bambiku di lelo bokoti na bonzambe. Bo baby se réputation ba église ya solo. Nga lelo nazo yebisa nani bokilo na ngai. Nazo expliquer na kozele tia goya. Lelo ba nyonso ba moninga na nzana nazo tambo. Mama Miranda yebisa mwana na latika escroquerie atika na kotela ta simate ngawana. C'est que yo muto yebisa bango mama. Omanso ozoganga. Na préféré okende. Na rotina ka disciple na ngamoko akotikelo mbongo.
nalingi to baba buzo ba mobo devant mobile nanga si posos ne mobile nanga zate soka bimi briske ayokuta makambo ngo mama obinde oza poza ka mama nanga mama muke azate ne yo mokolobi na ko prier pona yo uko mpeli gorodo lekete nzambe yo mwana nga na boti mukile bongo ani to komna tanga nowe nzambe alinga boma mokili nga na préféré boma yo nga moko na koswana tata ntakomba na likolo aescominele nga yo mwana na kati ya mokili omona na kalisusu te po so bebisa mokili na ya sala akoyoka yo te ayoka ngande mosali na yo za mosali ne te taba maman na pesa mbongo bien Sundiata c'est que mtu azati basa liboka ngulu moningai nalingaka ngulu mingi parce que neri yezu azwaka bidi milimo mabe kotala ngulu undingala baki ba ngulu yo na cheo ba mungwa mama ngulu sokozoli yango ukomso tovali na mimo ka tagalman mira kinkanda mira kikana zawa ude mukomususu ari na kisasawa na azaka na pila osumbu na alman tozoli ya ngulu lini mboka ningebuka na oyeba kazuo memakanga na kapela wana place batuma ngulu obi après voyage moboye camarade nanga bibi Chinyasa wa mwasa mundele oyebi ketango ayaki na memaka yi wana donc na koma ko mema batu même mama ni mbenza mama na nono mama ni mbenza mama ni mbenza mama na nono mama na Sandra Safia na mema pe bango wana donc obi koloba nga vraiment oui so ozo sambela mais luka pa pe obima lokwa na no bala te oza célibataire zalaka pe ozonga ka kibo mwasi olinga oza bokoko vango toujours na bisous mon amour moi aussi chérie merci beaucoup bon misanga ngane na zana ezosenga susu to bikena na mama bonne limo to baby sa mabonne lina non non nzamba lobaki ikamna likambo yana tangu nango yo azi bato basaka masanga l'inspiration bazwa ya mayela nzambe tout exénué bokoko basaka na kanango ti tango nzambe asali apesi bato mayele ya kotia tonga mpona nini ba docteur bondimaka bango po azobikisa moto allô oui Alain Yale pardon oza yana nga na minute na zo ebisa yo naza na nini na sayo en face à université nini musulman Yale yaka ebaka tana mobali et puis azomela masanga na bar nzambe Yale nazokosa yo te nga na yaki kokutana na bavie na nga mo babenga ngai awa Didier Makonko na Gindondo bautai Paris babenga nga na kozwa babilo mo batindelinge pa na bango nena zoya kaka boye papa na moni na boka misto musika na moni ebakata lokwa na yaka koyebisaka yo onzima kate ndenga na lobi na benga yo moko afanga na kome pa na ye na benga yo moko ya yaka Yale ya pardon zota moto yaka yo moko ya komona ye nzamba omona nga likolo ye yo pene bakata na omona ye Yale ye yo liboso na ngai sa ya yo za wapi Yale pardon ko umela te ya nga pardon ko umela te ya kaka siko zo moto ya na ebi ko mata moto te zo moto yo mo ya ko mona nzima ngo lelo misu za kama pe gari na toujours là obi ke tovandi na kati ya Belgique Arsène Moukoulumani abila kan tusuki tomi na bio Belgique bisengo moni na matongola na Belgique Arsène Moukoulumani avant na wana c'est ok comment poso la kosesula je ko me masuba mbogo yo
Oza folle lunga. Yale. Bakata za ndoki, nzambe bakata za ndoki. Azalaki awa yale. Ndongo na okosa. Tozo bengana, babenga problème spirituel. De fana ke bonne la famille moko boye. Donc to bengana na poko. O tsinga kana bisengo bo. Ti nazo to bengana na poko. Ya na problème ezamba suka okotambusa nga na moi makasi wapi ye kasi wapi bakata wane bakata basuki wana mama na nga yale eze bakata ye wana azokende ozobenge bakata aza pro priere azosambela azopriere azoparla langue yozoloba na ngai bakata aza na bar yale seke bakata ando kabima mibale yale abima de nzambe ele penza melanga me bakata zando ki ye venga na omona ebo e vraiment yale personne échappera grand petit jeune homme vieillard personne échappera tokobotama tokokola tokokoma paka mibanga elobi tokowa agaga eloko eliwa eponaka mokolo te ngonga te oye komisangelaka ye yeba komilenga ndeko pas bien. Namoni mwasi na oya retard Jota. Ya ça ba prière na ye. Oyo ni nozo pesa ngai. On peut pas transport au kende parce que est comme musika. Ozo la na kitcha, c'est pas bien. Ozo pesa ngai tiki. Reza nango, ni to ça. Ni to ça. Ozo kende déjà tout le monde va presque à 19h au vanda. C'est comme ta fandi azo nimba na ye. Yozo wala ngana kende bakata ça ye. Parce que ça problème na yo papa. Et bakata le oya retard parce que ça na ba prière. Les lois y a retard. Yo kota na shoki kokuma kota na kota. Oh. Ce que vous vendez nini parce que nya za mwana no ya kotala ngai to soli déjà to ça passer une journée ensemble. Non benga ngai. Non na benga nyote papa. Mais on vend de là en nini. L'église aussi là butu makasi non lelo akoyamba yamba batu batu maladi baka ebela yamba lelo do lelo azonga ndako retard yo kende na yo église akoyamba église zalaka wa c'est que comme yo biso papa mame baratazana mama belé babenga ke lelo na église akay ko prophétiser pona batu abondela pona batu yango wana lelo omoni a sa l'église awate papa fana na yo ngana nzokela ngakazi na si ça pongi comme ça trouver qu'est-ce que nous allons faire quoi zonga ka fale fani sai bagata te malade comme na mboka lelo soki yo malade ngana usuka wapi fandi sai yo tia kayi asa mo sai bala ta prière isa ba fo wa ya kanda non asala mabemo ta asa musala nzambe osela nzambe côté wana en tout cas papa kozana barrière pensée te merci nazana confiance na moi sina ngai na yebi basu sina kake yo beba te position yo bebi ngapi na bebi je na ngata no kele wa te promis te papa ko se déranger te merci côté na no kele na ndenge yo salelaka matendungala ndenge yo salelaka alobela bana na ye bana bayoka maman oyo apesaka bana conseil te seke mama wana mpe aza lokola moto na ye esalaka malamu te eza ndenge wana te naza na yo moto motu ekosala malamu oyo nabota yo moko oyebi ye aza 9-6 ndenge nakoloba ye kokota ye kobima me moto ya kovandisa likambo mpenza na kati ya motema oyo akosala ngai na yo tozala bato eza yo mama ndenge nazali yoka ngai nakoloba ngai yondo sindi koza wana ekomi lokola ngai naza mwana na yo yondo za mama biso tokomi bana po modelo biso tovandi to suivi na sima na yo mama
soki yo otali penza esiko touti beloni yo botami na matiti na bandaka bakati sa hôpital botami na matiti bakati yo motolo na lifunuku ya nzungu o ezangi ata mbeli ya pamba emonana te soki kisi ya bamba nde yo ozate beloni mais tala étape o esika touti mama mwana ngai tala lelo est-ce que ngai mama na yo na ibaka nga kokova na kicha mokonzi bo kiti oyo tozaka komona yango pa Andre Kimbuta kiti oyo tozaka komona yango pa Goda Motemona lelo ngai oyo yo beloni na pulu ngai lelo ngana na mukina vai na kiti oyo mama kumisa nzambe peto sambela makasi pona mobali wana yo zwi mama mobali wana aza mutu tikambu yema na vina yo na likomona yo na moninga te kama dai na conseil moko ta kopesa yo tala vio tozali na yango mama kolinga moninga te zala yo moko conseil na yo ezali yo moko oyebaka un jour yo kokosoma téléphone ya modèle ta téléphone et puis toyebaka na vina biso tokosimbaka ba $100 10 pe somi téléphone yo belo kozana moninga te po moninga soka moni ba bien oyo alali tema mabe ti akosala yo mabe akoseli yo pe makambo pe okotika be zololo moninga akolinga yo te ata moke moninga soka moni yo bo akoti akosala tout motema na ekozala likuna tia kwesa yo kaka yo koma na yo kaka ndenge wana pe akoseli yo makambo pa ya mobali na yo okomona pela makambo akoseli yo okomona moto na makolo te mona na ngai yo mona meloni soki yo to telengani okozonga mboka okozonga mboka mama biloko suki ya midele wana yo tena moto kotia yango alors moninga na yo eza église moninga na yo ezali boutique na yo fungoli okoteka magasin na yo terrasse na yo nde moninga na yo na mobali na yo mama yango wana yo lobi na ngai beloni nazwa papier na biki yo koma makambo merci mama nzambe apambola yo mwana na ngai nzambe apambola makambo na wana ozokende liboso mama sayaka mosaka wana na monganta wana na lia makamba wana ya makamba ya mobesi wana saya yango lituma. Brida, tu sais que moi je te vis quand tu étais encore toute petite. Les gens sont vraiment heureux. Il y a beaucoup de moi si on est boy. Sinon ça va. Parle-moi un peu de toi. Comment on a fiancé? Parce que n'oublie pas, biso tozaba papa leki. Toza na obligation ya oyeba mwana biso azokwea na maboko ya nani s'il faut t'orienter. Moi fiancé? Mais c'est logique. Non. Ah bon? Oui papa. Très bien. Et pourquoi donc? Pour ce que moi c'est mon aîné. Papa, d'avoir un fiancé, c'est pas mauvais. Mais sauf que makambo mingi eleka na mboka na biso nakozala nga na fiancé bokofanda na ye bozobima na ye bovanda partout mais ere ekomaki oyo bimipa baboti mwa complication wana bimipa baparent na ngai c'est pour cela esalaki non nafanda na nga moko nasepela mpenza kozala mpenza so mutalingi ngai donc c'est mieux ayaka ndako asololi mbango ke nazala na ye boye tovandaka na ye. Donc je comprends que Ozo batte la réputation en famille quoi. Banga pe bazime conscient vandaka boye mona kubanga kama kambebele papa leki kina ozwa zemi ena fa bata esala bien te c'est mieux mutu ye moko aye et pas na bino sololi na bino pesi biloko nyonso ob expliquer pe peut-être ende na zali non pour ça on va prendre une solution toujours qui n'a aucun minute. Je sais que au Bika et puis on va faire tout ce qui est à notre pouvoir pour que tu... Brida, reste là. Allô?
Oui, mon vieux. Vieux nanga, bienvenue et bio. Bring pitch. Voilà l'ambre solo. Oui, papa. Et papa n'a bien, Kayot. Non, c'est la tilelo. Tu n'as pas quelque part, yo yebi kaka, qui nous moulungue leki. Bon, non, c'est à ma master, mon fait baya, place naza. Dans la cassavou. Te, sœur nanga, yesakatiani. Avant à Londres. Nancy Waka à sala salon. Il y a un informé que Hermoko, madame, Nabana, Bakenda dans le salon à Nancy Waka. Hop Air Salon. Comment on Hop Air Salon à Londres, dans tout n'est là, Yokaka. Dans toute l'adresse, c'est bon vieux. Soi-disant maman prophétesse, moi ça libala. Amen, amen. Bakofinga nga lobaka bakofinga po na Satan. Po yo, osapena moi non Satan aye mo bota. Ndumba mwasi. Ma prophétesse a lokuta, o distraire monde. O eza masangati. O eza masanga legends. Ozi patia Maltino Bambi. Ange.
Oh masanga eza légende. Ezali Martina, ezali erreur ya Isine Ange. Omoni oyo eza Martina, bazui bouchon ya masanga o soki otangi kombo nini ngape lokwa naza moto na nzambe na yebaka bakombo ya bamasanga te nde bazui bababi yango Ange. Ange naza mose na nzambe nazali mwasi ya yaya na yo. Toza bato tozali yana nga lokota yo osaka nanga Ange na kobongola yo kokoma ligoro bongola na tala se penzo zaka mutu nzamba solo ngai yo bongola nga na belela ta bat nyoso ba kota ma prophétesse na bara amela masanga ndumba mosa libala ndumba azalom nako papola bino bambata nako papa bino eloko ozali kosala nazali ozali koyeba yango te Ange nakoki kobalola o ligorodo mais so natali bolingo nazalaka na yaya na yo nalingi nazoba te ke ministère na ngai ya vérité ezali kobongola bato ezali koboma bato ezali kofinga bato yo ndozali ndumba po bali na ndako nozala na basuki ya change na ndako na yo lataka biloko oyo lati bakana likuzi na ndako na yo Maman, tu as téléphone, téléphone. kofinga mama na bino bino badisciple ndenge nini yesu ntango atambolaka na badisciple ntango baza kokanga yesu moyekoli moko 12 apôtre moko azwi mbeli akati mutu litoi mpe yesu abetaki bato na kati ya temple naza ministère ya vérité na vérité nazolongola bino mikolo oyo boza kolongwa lelo nazolakela bino mabe naza kokomisa bino miserekete nakomisa bino miserekete nakutwa lelo amen mama amen mama personne échappera grand ou petit jeune homme ou vieillard personne ye azali te ye azali te abimaki bongo grand frère grand frère epa ye azalaka kokolonda nani alain ngala fere bongo ye nani nga mbali na ye ti naka na ngola soki na ye tozalaka na ye apesa na adresse oyo déjà bandaka na avana pa ya na ye alain banda na ye toza komonana tomonani te yango na ye oluka ye na ndako awa oui ngala frère na ye oui bonjour grand frère papa Niboni pourquoi on t'aime ça mon père naïf ça chaque fois mon père d'abord première chose à faire il faut vendre ça au PCA place pourquoi il m'a toujours mon père de même que ndako yemba ba te belé hein il faut vendre ça mon père vendre ici au PCA mai ce qui sûr que ça tourner sur au mélanine merci grand frère so maman prophétesse ça est oui c'est quoi qui non mon frère vanda c'est pas maman prophétesse ça zate mais kalami ntango ya na non ngana kena ngai na ko ya tambala se mais so c'est quoi dadia kawa ayibi ngai. Ah ok d'accord merci grand frère merci papa mais ça coûte chaque fois so il me paye pour vendre ça et bien ndako ezala comme ça nanza to yambara baka ebele côté le misara bato até hein 25 bato c'est pas bien papa oyibi ezali na makambo mosusu neti langage ya kuvima ndeke ngai neti langage allô et mon poyi boni Samkun Koye Azan Nintasa Siko. Ah d'accord. Mais maman prophète Azate, il fallait qu'il y ait bon de la ponaye. Bon, toutefois, on a Zoya Siko comme ça, tout ça, le programme de moi prophétesse Aoya pour l'assemblée la ponaye alors. Ah, merci. Ok, d'accord, c'est moi. Ah, j'arrive là tout de suite. Voilà. Nzambe sima utima nkai
oelingaki bima kati na ngai yo moto yibi mama palokati te mbuta metro makengo problème ezalaki boye elandanga bien yo bengana ngai Pamela Nzangi soko ozwi ye te parce que soko ozwi ye te moto aoyamba telefone na ye olobi non maituma kaluji nzinga ko mobali na ye donc mwasi donc kasi Pamela ndi mwasi ya kaluji d'accord wana siko soko yozwi bango alosali nga signe oyebisi ngai parce que ngai kimi eza nango d'accord mbuta d'abord opesa omuta ndenge nakosala mwa 2-4 minutes boye ozati obosani kotinda yenga eloo ninonge oumela kuna bato nini yo moni baleki ngai papa oyebiki nalingaka yo olingo bandi osalelanga bazuwa bon nalobi boye junior qui sont pas je sais que yo na junior qui sont pas bozala na bafaire na bino bosalaka mais ya kobenga yo 20 heures esalaki nga bien te yebisa ye mobali na nga alobi boye nayebi ke tosalaka bafaire nayebi ke mbongo mpe kotaka wana junior qui sont pas aza moto ya bien mais ndenge abengaki yo ba 20 heures wana mwa motu te je te dis motu mosusu zuwa me ye te nasali zuwa te nalobi kaka moni bango batapoto soko obengi ye na 21 heures obenga leko mpo ya nini depuis fona bima 4 heures mais soki atindi yo mosala na kisasa ya koberolere motema pardon moto asekisaki nga nani le namoni apele ya nani dadi dimpolo alobi na nga abi oui allô allô mon amour oui mon amour ebakataki mama prophétesse mon amour eza ngai ezange mama prophétesse bakipulano osalaka wana babiloko na politika mama na yo esika ozali ebemba mama na yo ya koko na yo solo mwasi sali te dadi nini boni dadi nakofanda su malamu ana kati ndako te nakofanda su kalme te mobali na nga momena nakomoni okwama na bolingo eza nini obala inga mpona ye komona pasi ya boyi te dadi ya batelefone ekomi su ntina batelefone yo moto opesaki blaise malabu conseil azalaki na lilobo limbisa ngai yo moto opesaki conseil alimbisaki pardon kolinga tolembisanga motema nasala oyo nakoka osala te limbisa koloba mabe te limbisa koloba mabe te limbisa chéri limbisa bebe jete mongo ozoloba na libanda so ozoloba moti finalement ezani jete mongo ozoloba yango ozoloba suti libanda ti mwana mwasi oyo ko nayebi te gisa soki eza modele nini moto auti bangola moto auti auta bangola na ye makambo na uti nango oyo eleki na ngola kuna bango bayebi te makambo na moni na ngola bayebi te chéri makambo oyo omoni na ngola bayebi te mais yo moto olingaki ye poko obenga opamba te mutu avant benga o fo pesa numéro na yo ya telefone Julie limbisa na ochange phone mpona
bazoyoka yo Maman na yepa na yo ngona elamba abotisanga mama akipanga te akipa pe bana te dernièrement na to monde nzela azoleka mais ebi pe ke bani bavanda na pangwana azoleka na ye na muninga na ye dina belela ke komi kuta ko soin ba ko mal kam kene nike avant de pas maman prophétesse ya ba ite no sa jour na ko lukayo esibi makambo nyonso ndenge koyebisanga mpona lingi tobondela yango soki osilisi oyebisenge eza makambo mosusu nde mpenza be mama mwana obela makasi mpenza yango esalinga ke nalanda ye neti oluketi ama amene tata nzambi nzamba mpungu kolele fyoti tata nzambe nasengi molimo na yo mosantu ekita tata yo lobi ete ngai nazali mama na bana ebele olobi ete nakozala mama ya bana ebele mpe nazali mama ya bana ebele tala problème oyo ekomeli ngai awa na kati na ndako oyo mpona mwana mwasi oyo mpona mwana na ngai nazali kosambela po ete mwana oyo abika esika azali na maladi yo lobi ete molimo na yo ekobikisa maladi mpe tokozwa mpe kisi ya mondele oyo tindaki mindele basala yango wana nzambe tika ete mwana oyo abika na kombo na yo amene amene nzambe azobikisa yo ngai chaque fois koyebake mama tobandeki kosolola ye mbala moko achange koloba te ezalanga te eza na bato ebele baza kotonganga meme na kati ya libota nga ezalaka ntango nazobonela molimo mosantu ekoti echange nga moko mpe na miyebaka te moko mosusu nalobaka ofilme na lutango molimo ekitelaka nga nayoka makambo nalobaka nasengaki na bisi tata na bi okoki kochange nga te tata abi te nalingaka kaka bongo mpo nga nakelaki balangi nyonso mais oza mwasi kitoko telemana soki totangi na mokanda na nzambe na de roi elingi koloba ete oyebaki mosakoli Elize na ntango ya kala na bibilia mokolo oyo akufaki batiaki ye mpe bakundaki ye bakundi moto mosusu azalaki payen ntango mikuwa etutanaki moto wana asalaki nini abikaki yo mpe ntango mikuwa ekotutana na mama mosakoli okosala nini na komona nani soki totali na arte ntango tolongwe epai ya profete Elize ndenge mikuwa etutanaki nde tokotaki na arte na kati ya arte chapitre 3 verset 1 à 6 me tokozwa nde 6 ndenge handicapé oyo atelemaki Jean alobaki nini naza na eloko ya kopesa yo te oyo naza nango na kopesa nini na kopesa yo lève toi marche handicapé asalaki nini po azalaki na nini yo mpe ozali na foi soki ozali na foi nde osali nini soki na ozali na foi ekozala nini banda yo luka nini awa mama azomelisa mwana moke falozelanga kuna na ndako ko ozobanga nini ntango yo ndenge oza na ifo kipa mwana na mwasi na ona mwana mama te oyo nyonso yokospike nga na koyebisa ye zongana na ndako kuna ko boni boye ko azomekisa pena mwana aza na bebe aza na fresh mwana ok telema kasi napesa mbongo polisa na ndako ngamona yaka tokende na chambre yo telema boye ko aya kozwa mama Jésus, qu'est-ce que moi on pas maman? C'est quoi ça ngolela ni nza mobali? Moi za muke mama. C'est quoi ça yo mobali mutokolela be mwasi mutokolela? Yo nini? Yo pe. Au moins boni boni. Bozo banga te. Bale bino bobi malibanda. Bobi malibanda kuna. Kene na libanda. Kene libanda. Kene libanda. Na lobi bino bobi malibanda. Mama.
Maman, pardon. Petit Jésus, je n'aime pas. Mais, na préféré, il y a un derrière pour un maman, on a zamouké ma casse. On a zamouké ma ozomelisa wameneza mai ezotanga yo sava yaka ozambo mwana oui buluka nini nani petit Jésus oui maman yaka ozemba yo makambo yo zoluka zelo omona na omona ni yo kipanga mwana zela olomo kwa ngana attention tonton ngana bo ngana samwa mwana kuna acha leza ngana samwa boni boye boni boye bo awa na kula no apuki ba mwana te olona bana ngani aboni boye kwelamba oh kenda no zambo no yelombo te ngamo no zambo afu na epa no tunepa mo parfait no zambo sikosonga na kofi na mwana akokisi des ans na botika na ndeni uzaku tapisa makelele nini kuna maman hello te maman pour ça il est qui quand même mais je dois te comprendre ça non faire comprendre aïe na bisa mo belé hein maintenant on a ça ba dépense depuis avec les armes avec chéri à côté c'est un dans la bali non c'est toujours dépense si on a bien mouké tu as ba lokele na ba mouké tu as ba lokele bolira na mai parce que bosi moi na mai so bosala ni na mai et ça n'est pas bino quand même je ne discute même pas mais faut comprendre après que mon temps balinga là ça te fait rien on a besoin de Luka un miracle comment on a tout 5 ans c'est pas fait des choses hein? Alors prenez vos soucis dans l'IT the best. Les gens de ma campagne ont ta grande sœur n'a qu'au lieu de se soucier. Et pas ambition de bon. Tant que tu bandes au la grande femme abisso, Azana Poto Albert Motomo. Donc il y a ta soeur ici yaya. Yaya c'est qui parle na ma campagne. Il y a PC bilo kwa kolia amila na yende bongo. Les gens na biso. Kobota ko soucier kututé. A robota na yemwa na nzambe ne mtapesa. Ok. J'ai vite compris que la façon à bino. Vraiment c'est pitoyable. J'ai vite compris que c'est votre façon. Atikana yo, makambo kobota talaka boboti te mais bon vivre te. Et on peut na kobota na mokili donc il faut que moi ça bota pour les balles qui est bosso. Donc ya kwetu ni kitu kuba Swahili. Oh. Oyo ko kuzala ina njo solution ya bukwe. Na sepele ko mozonga moto na sepele pongolo balamba keka na mai na ye. Ba conseil na ngana mono ko mosimba. Ngako tsoko zwaki oyo. Azana no elenge mubesu. Pina pose koyele lelo te. Papa. Banda kala. Soko zonge muto na bana kotomoka pona ni. Maman. Hein? S'il te plaît. Ma papa. Non, je comment maman. Azaleki ya mwasi nanga. Na lingi ya na linga suleki. Eza bongo papa na tala bango baza ba lokele. Au moins pas na bango oyo matabisi. Lokola ekoko tinde au même âge tangai ba longtemps travailler. Oko zo leki na ye. Maman pardon. Ozuli qui n'a pas un nouveau travail sauter dans nos murs. Nous ne connaissons pas sauter ba mur, ba longtemps travailler, dans un compte à place ba nouveau travail. Pardon. Soit tu me ça là, on a ça là. Ya ngwana biso yo bébé dans le bana biso na mboka na biso. Tozala ka vo bala mwasi. Fotala famille wana, tes famille malamu côté kuna. Et ba lokele papa. Papa pour se président zota oui. Pour ndenge zona pe tozo mona longe ba sérieuse mais attention. Pour la monnaie pas zo benda. Maman. École wana. Maman. Oui mon fils. C'est inacceptable. Moi je ne peux pas faire ça. Bon ça va, nazo sur la solution. Ngamoko maman na tu vas faire ça. Solution na kozula yo. C'est acceptable ndenge moko lobi ngana tangate. Olobi inacceptable ce qui est inacceptable. Mais on a kozula solution na ngai okondibango. Matabiso boy. Ekoko tindo ntini. Maman pardon. Ça va. Solution on a luka ke moi c'est na bota c'est tout. Moi na randima maloba na ngai. Yo so mona maki batoki se bimisa soso. Ata libata maki na tanioka. Oh botera maki. Basi batoki se bimisa eloko neza na kata maki. Mais matrice to pe basi batoki sa déjà. Eko bimisa eloko te. Maman pardon. Aza moi c'est na ngai. Mambo ba no c'est pas na franchement. Ah, moko les allez ko sepela. Aza moi c'est na nga, s'il vous plaît. Ya nanga ko bota. Boti kele tanzamba pese mwana. Tala ko zo la kiselenga basango ba ser. Mais oya koyela yo. Moko to za na yo muto ko to za ne ma ser ta sambela kana yete. Midelo. Ya nanga ko bota ta ezali.
nzambe opese mwana problème eza te Ah oui. azamaki ya kotokisa te Oui. azamaki ya kotokisa te ya kokalinga même pas ya kokalinga eza mobeso. Ah, docteur. Ah, mon vieux. Non, non. Je me lève. Non, prenez place. Bonne journée. On a mon séjour au Souka. Oui, évidemment. Donc, on est sur notre téléphone. Yeah. On a le rapport. Il y a une de mes friends. Il y a une de mes friends qui m'a appelé justement, Jenny Okassa. Elle est journaliste là-bas, collaboratrice à Petit Jésus. Alors c'est chez elle justement que je mettrai Brida parce que voilà, bon on a Bamba Nabassi. Ouais. Donc chez Jenny Okassa, bon on a Bamba Nabassi à Ozalakuna. Je pense que oui, on a plus à l'aise. Quoi? C'est pas vrai? Lokola koyaka malade ya ndeke na miniti oyo okoki mpe kosatanga kwei malade ya ndeke osali makambo nyonso silisi mpona nini bino mobanga basali na nzambe te et en plus mosali na nzambe yango aza mwasi ya ndeko na yo oyaki kaka papa mpo lukelanga baproblème yo la obima na nga olingo viole nga nga oyo nakati ngali mona yeba ete okwana napesa ye mokongo boye dabiti oyebi ndenge zaso na otosokola ndenge napesa. Non, d'accord, comment tu peux faire ça? Comment tu peux oser faire ça? Attendez, de violer ma femme, d'accord? Non, je suis dans un soir bandé, il y a mieux pas dans là. Vraiment? Donc, je ne comprends absolument rien. Sorry. Je ne peux pas faire ça. Je ne peux pas faire ça. Je suis ton frère. Comment tu peux oser faire ça, d'accord? Mais qu'est-ce qui se passe? Niveau Yosa. Qu'est-ce qui se passe? Tu es pour amema mwana akekobebisa mwana vraiment yeni nga confione nga. Mais est-ce que madame, est-ce que vous êtes sérieuse makambo solo ba ngana ko violer yo? Ngana ko violer. Franchement, on ne peut pas mentir. Mais elle a qu'à te dire c'est elle qui m'harcèle. Non, non. C'est ta femme qui m'harcèle. Je te parle. C'est ta femme qui m'harcèle. Oye, ça m'a dit pourquoi? Pourquoi il ça m'a dit? Pourquoi il ça m'a dit? Pourquoi il ça m'a dit? Mais je suis scandalisé. Donne-moi les rapports. Dis-moi, mon frère, ta femme fait ça. On l'a été pourquoi? C'est aux acquis d'accord, non? Je regrette beaucoup. Mais tu m'étonnes, je suis vraiment déçu. Je regrette beaucoup. Ah, Jésus. Nasali nzambe papa Subiata. Nasali nini ngai? Camarade na ngai na berger pa na ngai aba na mwasi na ngai avile mwasi na ngai. Papa Subiata même pour langa zala kité. Soki ezalaki ata tatou nde tomesa na biso na ye problème eza te me papa oyo ndenge eza na kweya maladi ya papa akanganga. Madame, est-ce que tu es sérieuse quand tu dis ça? De telles déclarations, tu es prête à mais Ngai na violé yo. Ngai na violé yo. Ngai na harcelé yo. Oui. I'm crazy. I'm so crazy. Papa, est-ce que moi je peux faire ça? Mon Dieu. Mais qu'est-ce qui te passe? Qu'est-ce qui te passe? Qu'est-ce qui te passe? Sortez. Mais je sors, mon Dieu. Seigneur, l'honneur est à toi, Seigneur, la gloire est à toi. Je nous fléchira, tu te la confesseras. La gloire est à toi, l'honneur est à toi. La gloire est à toi, l'honneur est à toi. Pourquoi nous ignorons la gloire est du Seigneur? Un homme ne peut pas posséder cette gloire est du Seigneur. Un homme ne peut pas posséder la gloire est du Seigneur. Banani wana baboyi kosalela nzambe banani wana baboyi koyembela Jehova banani wana baboyi koyembela Yawe
yango. apesaka mobali oyo ozalaki koluka apesaka mpe mwasi oyo asengelaki na yo akolongola blokage mpe akozongisa mapamboli akosilisa malade oyo ezalaki ekira mpe